Mbote na bino surtout ba ebolinga kama Eliane tu bonjour boni boza malamu ma vimpi losako bandeko bandeko na ngai wa mongolo sako beto abuna bandeko na nga kasai boni bino boza bien ngai wa bino mama Eliane tu de mon côté de ma part ça va tout va bien par la grâce de Dieu nzamba zo batela nzamba sali biso sungolo to kuta bino mo monto sali ba 4 jours tozo kuta na te ba 4 jours ya ngana bino to solo la tende to mesana ko solo la nazaki mo occupé ba occupation le ko esili yango skona bité na zongela bandeko na nga ndenge to mesana ko sona bango ndenge bino to mesana ko solo la boni boza bien boko melanga ndenge to mesana ka ke mama Eliane naza bien esala nga bien esala nga vraiment sengo mingi plaisir makasi komona ke baebanga baebalinga kanga baza malamu esepelisa nga mingi en tout cas to tiki bandeko nyonso baza na problème à santé o nyonso baza ko bela to tiki bana maboko nzambe tata nzamba sunga nzamba tshalo boko na malikola bana na nyonso parce que biso to bana nzambe nzamba linga biso nyonso na préférence te alinga biso potoza bana ye bato ba o bozo bandeko bozo talanga ki santé za malamu te tozo tshebino kana lo samo nzamba mawa aza na bino abatela nzamba ye bakoleka na banda ku nyonso esika koleleza nzamba tya kimia ba o bazangi esengo nzamba pesa bango esengo ba o bakufeli nzamba consoler mitema na bango ba o baza kobela nzamba mawa tya loboko na ye ya mawa likona bango baza lobiko parce que nzambe kanda abikisaka nzambe ndaleki nyonso soki nzambe te eloko moko te ye mundele mo abiki l'argent ne fait pas le bonheur ya to tika ka bo mwenda na maboko ya nzambe to sambela pona ba o baza kobela to lela na ba o baza kolela pe to sepela ba oyo baza ko sepela merci beaucoup na bino soutenir ba pretaka bino ba pretanga miss na bino pona kotala nga matei pona ko kansa bika allo bonjour mama Eliane tu ye wana ye pa nini ko sona bande kone po mama Eliane tu alinga kabino mingi na linga bino mingi na bike bino pe bolinga ngai na linga kabino ne bino pe bolinga nga parce que biso ba congolais mikolo to comme na ba problème akasi biso bazairwa na ko banana ko pesa merci na ma copine d'enfance ya wana moninga bo mwana kwa beaucoup d'années ensemble Dina Lando Dina Moda moi ça va ngolo madame Nzeza merci beaucoup pour na libaya lobi na ngabi ma copine mikolo vraiment na lingo songela kolata ndenge mama Mobutu atikela biso mama Sesa atikela biso système alibaya na kitambala na mutu malgré mama Eliane ayeba okanga kitambala bien te na habite na sepe sa copine ye moko asomé lamba ye moko atongi abia bongisa camarade na ye en tout cas vraiment merci beaucoup ma copine d'enfance Dina Lando merci pour notre tonga so vous en a besoin ya kolata ndenge respect ndenge oyo mama biso mama Sese atikela biso kolata liputa na libaya ndenge mama Bobila dawana biso banda ko so liputa na libaya toke pe pa ya mama Olive Lembe to moni pe liputa na libaya toke so pa mama Denise yende lisusu apesa ngo valoriser ngo lisusu makasa en tout cas bana Kongo to simba na maboko po Kongo ekende liboso wana ki bambote mbote pe na bino soto oboza kotalanga masolo na biso ko so alelo vraiment za na ngweza vraiment biso bazairwa na yebite loko nezo koma na communauté na biso ndenge nini biso bazairwa tokoki kokoma motema boye zairwa tozaka bato bolingo tozalaka bato bolingo tofungolaka ndako na biso na bikolo nyonso zairwa azaki muta discrimination te ninge tokola na Congo biso bazairwa toki bato discrimination te lelo mboka ebebi banda na mutu soko bandi banda na politique mboka eza ya kobeba oke na musique chrétienne eza ya kobeba oke na musique mondain pareil oke na ba théâtre ba domaine nyonso tout na Congo eza ya kobeba nzamba yo kama wana kati ya mboka na biso po eza vraiment pasi lelo na ye kolobela motema mabe na communauté congolaise lelo na ye kolobela comment zairwa akoki koboma moninga na mbeli makambo na biso toyebaki yango te na mboka na biso ntango tokola biso bana Zaire toyebaki makambo na te ya kobomanaka na mbeli koma lelo Kongola akoki koboma moninga ne na poison ya makambo o mama Eliane to yakoswa na bino lelo koma lelo bana bazomanke ba mama na bango respect nazana lisolo monene kopesa bino mwana oya simi mama na nzoto abundisi mama pe mama longolele bilamba po mwana beti mama na kati ya France tokena lisolo moko ndeko toza na kati ya mboka oya France précisément na bamba France pour to na France toyebi ke pa to vandaka awa to boti bana awa bana bakoli bana bakomi kobala mama nyonso soka zo kobalisa mwana papa nyonso zo kobalisa mwana ils mettent toujours les paquets bachaka ba paquet po balingaka feta mwana na ngele ka bien na yamba papa ya bien bato bakoya kotala ngai balia malamu bamela malamu basepela par contre na ba invité ceux qui ba invité bino mabel bose bandaka na nini ba pesi yo carte moko invitation zali mariage monsieur et madame ba petit carte moko et kokoza la anniversaire ba invité monsieur et madame mais congolais
bapese carte moko akoya na 6 personnes. Comment tokoki kozanga bomoto na niti na niveau wana? Carte eza kaka moko ba batu mibale, boye bato 6. Muto asali mariage na ye, asali fête na ye bike non, moi j'ai au moins 200 bouches à nourrir. Na 200 bouches à nourrir na ye wana, bino ba invité na invite pas bobing sous 50 bouches à nourrir. Eza malamu te, eza normal te. Comment ba koko pesa invitation oza na kati ndako vandi, oza na bapa ba ko talo samedi. Yo oza na invitation na bike faut qu'il effectivement ko mariage ba invité ki na madame. Mais so bo vandi na bato moto komi 20h. Le bana ba ndeko boy ko tala nga c'est vrai, mais ninga na za awa. Nazaki na mariage moko ba invité kinga déjà ba invité bino babiki mariage et ko banda 22h congolais ko ya 22h te congolais ko ya minuit 1h du matin tango ko na minuit na 1h du matin eza po sala nini po ba marié ba sepelaka tango bazo kota na kati ya salle de fête ba kuti déjà bato bazali ba invité boza po boyamba bango po eza journée na bango ele ko sepesa ba marié yango wana Congolais liko respecter l'air ya kwa na mariage te aliko respecter tes fêtes no so ba bengisi ata mutu asali moi dîner na kati ndako a bengisi congolais respecter air te to meka ko changer na mentalité la biso comment bato ko vanda mbule belé boy na poto boza ko changer mentalité te boyebi ke ba salle de fête moi je suis dans l'événementiel salle de fête c'est moins cher ceux qui vont mettre moins cher et puis na ba place moi malamu te eza vraiment moins cher pour un mariage ba na 3000 € salle de fête et bandi komata bobi pe bana na mso mikolo balinga biloko feza ka grandiose faut celle moza kitoko faut qu'il y ait un château moko bien il faut boye ba ke tant moto azu celle na ye na 4h du matin fête ici là ka vu que fête ici là na 4h mais boye avant ko bandeko babi na bino boye na 20h mais beaucoup na 20h babi na bino boye na 21h beaucoup na 21h boyambi marié à côté bo sepeli na ye longo bokaboni pe na tongo bosimizela bokei ba ko inviter mutu mo peso carte moko oyi na 6 personnes oyi na 8 personnes okoye pe na batu boye ta musu po bato na ba ki inviter te oye pa avant ba su ba place ya batu ba vandi ba inviter papa na mama oyi na bana 6 bana na yo kama to peso ba place ya mikolo ba vandi ba ko place ba ko ye komika nga place otika bana te mama papa, on a bana 6. Ceux qui va inviter, ils ont place à tika banate. Mais le bana qu'on a invitation, bah confirme ka. Ceux qui va baigner na mariage, na fait mon quelconque. Avant date wana ba confirme ka déjà. Obi non ngana koyate. Bon, et bien que le jour d'aujourd'hui, bah, comment qu'on a service traiteur? Tant qu'on a service traiteur, avec j'ai 200 bouches à nourrir. Bino a invité, bon, comme 50 de plus. Après, pour que n'a pas traiter, on a tolé qui t'aime, tolé qui bien t'aime, bah, c'est un brochette, mon quoi. Bah, plus un brochette, mon pourquoi? Parce que, il y avait 200 bouches à nourrir, bon, comme 300. Au lieu de faire 2 brochettes par personne, bah, comment on peut ça, mon corps, pour bateau, bino, bah, qui n'a pas surplus, bah, ça n'est pas qu'on peut qu'on soit, il quoi, colia. Bah, Congolais, to changer mentalité. Et puis, on revient dans la fête, bah, il faut servir bino, bah, pèse whisky, par exemple, bah, pèse jibi, to jibi, de on a en français, oh, tenga, mais la chivas. Na fête, ya bateau, mais la chivas, maman. Ce qui est zate, mais la kaka. Oh, comment on a Congolais, comment on sonne partout, tu na fête, Congolais, zo soana. Congolais, zo soana na fête, azo tonga fête, car la place à vendre, fête, en couteau, hein. Nga, mais la rangaï, champagne est bête à mutu, et ngala mela otonga mela kana mouette. Et ngala mela côté, ngala mela soki nini. Ngala mela mama. Ba invité yo eloko yo kuteli na ba pesi yo mama. Ba exigence oki na ndako na osomba chivas na omela. Et puis ce qui na fait ozo ba kena komela whisky ba chelo bouteille. Okosisa whisky wana te. Omeli mwa muke baninga baza osozu opesi madame. Madame abomi na kati, c'est quoi ça? Pourquoi vous changer mentalité? Et bella bamboula moi bella na poto pour ni ko changer mentalité. Et ça malamu te. Totika ba mentalité ya mabeza bien te toza na 2020. To mekana nous peut ko changer bandeko. To changer. Okwa na fête ya bato, okomi ko tonga mama ya marié, maman ko pesa, yo muto balisi mwana lati bien te, yo sombela bilamba. Pourquoi proposer qui était que maman, le ko ezo balisa, bilamba ko latanga muna ko sombela yo. Boyebi combien bato bakota baningo pona ko balisa bana. Boyebi combien bato basala ka musala, il se casse na ndenge moko 1000 morceaux pona ko balisa bana. Boyebi combien bato basala ba makele ba pona ko balisa bana. Alors comme mukola suka yo na fête ba invité yo ko sala kaka doto bosala ta mutuka 8h du temps na bango. Obandi ko critiquer makambo bango ba préparatif ba seki pendant 2 ans pendant une année comme ko critiquer en un jour eza bien te maman Maria alati bien te surtout beaucoup sur couple divorcé maman ba divorcer na mobile monte mobile na yavandi kuna na mosne yo na muso monte
En tout cas, Congolais, to meka ko changer. To meka ko changer vraiment, eza bien te. To changer bizale leza malamu te. To longona na côté na toke na côté ya koboma. Ndenge ni Congolais ko koma na motema ya koboma moninga ne Congolais. Ndenge ni Congolais ko za na motema ya kotuba moninga na embeli. Na kasi so boyo ki botali ana mboka mso ya France, eza na ba jeune fille moko ba tuba ni bambeli. Eh! Ata soki likambo ezali, ata bazui mobali noko otuba motumbeli te. Ata bazui mwasi noko koboma, tu peux pas ôter la vie de quelqu'un. Pour ne pas saluer la vie est trop précieuse. Chaque seconde de vie est important. Chaque seconde de vie est vraiment important. Chaque seconde est important. Si tu as l'amour à donner à tes proches, donne-les l'amour. S'il faut sourire, c'est quand je sais quand la yash l'endombe. Na pesi mna ba gros bisous na ba bébé Joshua na Claudie, ba gros bisous na bino. Hein? Ashley, ba gros bisous. Na pesi mna ba bisous vraiment ébélé. Si vous avez un moment à seka, si vous avez un moment à sepela, la vie est trop courte. Botika ko rendre la vie à batumsu difficile. Botika ko nyuko la baninga, moninga bengso na feti na ye. Yo yele tala batebele. Tala batebele, masange kokite. Tant masange kokite to kena na feti wana, to mela kite, to lia ki bien te, pona nini. Bo mela ki bien te, bo lia ki bien te. Parce que yo sali ki n'importe quoi, bato yo yaki na bango, parce que ba invité ki bango. Ba invité ki bango te. Congolais, comment vous avez une idée à Kotuba Mbeli? Comment Congolais vous Kotuba Moninga Mbeli? Non, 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 en tout cas, non, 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 non. Tant on a eu ça, Rabino, que Bana Oyo Baouta Afrique, Bazala Kaming na Bizalel Mabe, Bondi Mingai, que Bana Baouta en Afrique, Bazala Bizalel Mabe, Bana Baouta Kaming en Afrique, Bazala ba comportement, Mabe, ce que Bondi Mi. On se compte kaka groupe, Bana Batuba Nimbeli, Ouara Outa Nangola, Avana Nangola, Akola Nangola, parce que Bande Konanga Angola, Bino Bobi qui est Kobama Nangola, et Zakanango le côté. Angolais koko boma mutu na de bis atubo mbele ko azo tuba nyama botala esprit criminel côté na nzoto ba congolais na esprit ya ba congolais botala esprit wana soko tali mingi mi okaka akola na Angola autaki na Angola avanda na Angola bande ko na Angola bo excuse bo de toute façon na ko s'excuser ce que na lobi lokuta mais ko na bina lokuta te mwana ba pena s'excuser ezate po boyebi ke eloko ba bengi ko boma na Angola ezaleki eloko moko pamba eloko moko ya pamba penza. Po bato bavandi na Angola bavandaka na keba na kobanga bayebi ke kuna koboma ezaka eloko moko asaka na ngo te biso na Kongo kokuta na kuluna ko botolo saki mais po tu ba ombeli ezalaka vraiment facile te bomona ke bakuluna babomaki bobo basalaki boy ezalaka vraiment moi passe mais nazo kamwa ndenge ni comportement ya koboma bato ekomi kokoma na poto na ndenge nini bokoboma na pona nini boza bandeko ndenge ni bokokoma na esprit criminel ya koboma na ozwi penzo lo mona ndaku na yo oyo tubi moninga mbeli okati moninga litoi ozongi pe omitali na miroir omitali pe na miroir olali pe pongi na kimia aussi longtemps que uti ko sala dégâts okati mona ya mutu litoi okati moninga na litoi otangisi makila viande kuta pamba sozo skola ngo moninga bata makila e mosa mabe mama ingénieur mongai na supese ba mbote bele place ozali batela papa mongai malamu hein batela papa mon frère malamu Antoinette kala la mushinga wetu beto abimbishiwe ujibimpa hey yanto ya moto Antoinette Galala mushinga na pesa ba gros bisous kuna na Mons place ozali bat no sa Mons pesa ba mombote pesa langa tonton de bongo chiku na mbote bele kuna esko ozali na tonton Jackie chiku na wana ba noko nanga pesa ba mbote bele kuna eska baza kuna na nini na Belgique. Comment kokolo ngwana ndako na okendo kata mutu litoi comment kokolo ngwana ndako na okendo kotuba moninga mbeli mentalité congolais tous comprendre tes akutu mentalité tes comportement comment congolais ko changer comportement boye makambo ezeki makambo na biso te ngala kendaka Congo air nyonso okomona Congo banzo biso babi mulangi na osimbe atumelaka suma sanga na verte mais biso tokola na tango mobutu te makambo te na tonga mobutu kolonga pa na bino kepa badina landu olielo sona madesu ya mama bango ala mitseki madesu akoya pa na bino ye ale ponda mai mamwalambi tozo vivre ndenge wana okati na ngamu kuna kepa ba okepa ba na walukano olie na yo okolonga wana matie na kepa yaida na kekolia me mkola lelo soke na Kongo kolia so na ndako ba tuté na ndako ba tulelo na Kongo balia kalisu te comment fait-il que mutazo mela masanga mena na kati ya bouteille pona nini azobanga poison bango bazo biso ke embuke se beba kotika verre na ote kotika bouteille na ote botala esprit ekomi na kati ya congolais esprit ekomi na kati ya zero wana ezeki esprit na biso tona esprit ya bikolo mususu wana ezeki esprit na biso te komela masanga bona mulangi eza biso te eza ba voisin
On est ma voisin, on a mon tubac, on a bisoté. Comment tu vas changer comportement na biso zaki na moi kitoko? Tokuna ba comportement mabe. Moko ayebisinga ke mama elia na so na semeki na toki na semeki na kati ndako tozo swana. Di moment où tozo swana leki na mo sa bengi, ay leki na mo sa bi bamba ya tamulangi na elongi na zokisa ye bebisa ye elongi. Comment koza na idée oloba ki ba bamba semeki no mulangi ba bebisa ye elongi. Tala motema mabe. Na Satan kuto asu na besoin ko sala biso mabe te parce que Satan abi ke bino mo ba kongolo bosi bozui déjà relève. Bo komi sala na mabe bino na bino. Satan asu na posa biso ko sala biso mabe te. Aza susu na tina wana te ka sala biso mabe parce que Satan ye moko amoni ke bino moko ba kongolais bazairo bo komi ko boma na bino ye aza su na tina wana te aza su na ta wana te aba su na kesa ba kongolais mabe ya nini parce que abike yo moko kongolais nengo za wana ozo kanisela ka moninga no mabe kongolais nengo za na ozaka epanza makita kongolais nengo za na omeselika ko tonga baninga boza groupe moma na ninga yo kaka songi na baninga diviser pour mieux réunion que koto ozo koto ozo koto ale yo koto bima mutu malamu nzoka baninga ta bazo kabona ba problème kaka na kati na bango moko se met des troubles za na kati na bango mama Francine Kala ndira ki ya US na peso mbote so moninga Clémence Chopé se pe bambote na ba bizu ebele. Mami na moka, de gros bisous à toi ma femme. Oyo comportement ou te libiso wapi. Comportement ou te okomona mama mobimba. Alati pantalon ba kata fumbwa kata naka. Mais non. Maman c'est ça tike la kabiso système oyo ya kolata libaya boye. Mwasi ya kongwaza mwasi ya respect. Mwasi ya kongwaza mwasi moko. Moi, si quand on parle de femme, on voit la femme congolaise, batu banza ko envier biso. Lelo oyo batu bakoma ko condamner ke ye abotana rwandais, ye abotana sénégalais, ye abotana nigeria. Bo yebite ke bikolo wana so bakifaka biso, bikolo wana so bakana complexe na biso ba zairwa. Bikolo wana nyos tonga zo mona devant une femme zairoise alingi lokola kufa sombelo ndaku asombelo voiture asombelo boya kipe famille na pona nini azolenga azomona bana ya mobutu ban oyo peuple ya ndenge nini eloba nango ata nani papa na biso komone nani ko asemeki ya mama Marie komone kiminga eko peuple ya ndenge nini oyo boketu wa yambo malgré la lingana makamu na ote oyo peuple ya ndenge nini peuple ya ndenge nini congolais komi boye ndenge nini zaïrois komi boye congolais tu es tombé trop bas zaïrois okoyi trop bas biso tozaka bato fier soko oza moto voyageaka ozalaka ko voyager depuis ok na mboka mino bonjour vous êtes d'où moi je suis zaïrois bon Mobutu apesaka biso honneur to matato kita tozonga epai Zaïre eza lokwa Congo alelo te nayebi ke mingi bokosepela te je m'en fous etalinga te et puis bino bato bobenganga boyebisanga ke mama ili anitu bino otalaka makambo mabala ta mamba politique nakila politique wapi soko lingo ta mamba politique kende pa nani pa Keruni Maizo kende otala politique kuna nenga kofinga bato ya gouvernement nenga kokumisa bango kende pa Maizo kende kotala oza na posa ya politique kende pa César Ngadi Cléboa original et pas César Ngadi kende kotala politique nga naza mutu makamba politique ta mutu na mutu aza na appel na ye nga naza mutu makambo mabala naza mutu ya conseil mama il aime to prêcher la haine. Moi je ne prêche pas la haine, moi je prêche la joie, moi je prêche l'amour. Nde yanga yango wana message yanga na ela kabino c'est un message de joie, un message d'amour yango na ela donc naza mutu ba haine te soko za mposa ko yeba nde ba finga gouvernement kende na ba site mususu kuna o bato basaka makambo na ba ya politique nde kotala kuna bandeko boyo kanga malamu ndenge naza koyebisa bino la femme vient de ce qu'on entend oyo ka bozo koyoka ko tinda mutu a changer kande bozo ka boye yo moko vande mona mama mukolo o lati nini elambe katuli oui tolinga moi sexy poto bipe ba papa eza mabete ma béni de l'Éternel. Est-ce que la si femme se kuna babaka bokata penza awa tango mama zalaka mama penza zalinga bokata bopte to boyite sexy zalaka na moi moko mutata moi sexy to boyite mais moko pe ba mama toza ko exagérer na sexy toza na milongo lite na bi toza moko exagérer na sexy au moins maman la titala awa nyoso tu ba nyonyo te sanini etika ni libanda maman comme ko lata string na wenzo za ko tambola na kati ya wenze na marché bazotalo na sima mama congolaise mwasi ya Congo mwasi ya Zaïre string etika ni libanda maman sali tatouage ozana 60 ans tatouage na nzoto string etika ni libanda mama bato batala kayo non toza ndengwana te
Bazaïrois tozeki na mentalité na biso ya respect. Lelo bana bakomi ko bundisa ba mama. Zaïrois toki na mentalité na biso ya respect. Tobi ko respecter. Mukola tala na mbula moko za ko benga ye yaya. Atale koka na mbula moko bengi ye yaya po aza mukola mona mo liboso na yo. Zaïrois to changer pona nini? To changer pona nini? Mais po to za paradis te, ya be ya Zakari, ya moto. Yanga ya motema bezacle soko talibe ya Zakari na mopanzo moni papa Zakari ya lokola nga so moni ka mama ide ya neto mo mbali mo mulai na sima na ye na nzela mino aza pe na fossette ono mo ni 15 minutes wapi na sima ya madame so na kote papa ni konza madame Mr za wapi Marie mambanda ba gros bisous ba bite Mr no za sima na moi si ya Congo za moi si mo faza l'exemplaire biso ba femme congolaise ba femme zaïroise bana ya Mobutu biso bana ya Mobutu nga na botami na tango Mobutu na botama na tango Mobutu na ba boyebo na botama na tango Mobutu bana ba botami suki na 2000 combien bana ya nini o ba botami na tango Congo bango pe ba tutatolo na wapo na Congo nga na botami na tango Zaire comment mboke koko beba boy mboka na biso baby politique banana mutuku na soki combien d'années mabe okende kota bato théâtre koto ba baby susu mokende ko baby sa mutakala nde mutakala bolumbu nde bolumbu sone salaka lisu te kena kosa likambo boye te likambo na kosa te likambo ba bengi makembe saka bato mibale na kati ya chambre ezaka ka ba 4 murs yango nde oza ba témoin lelo makembe se komi na ba témoin 4 personnes makembe c'est ça moko mboka ndenge ni mboka ndeni congolais ko tomber trop bas comme ça OK na kati église le to so mona ba procès le non nazo le bela vraiment communauté le lo vraiment comme communauté na simbi tozo ke le to so mona ba église na ba procès le to mona na sa victime asa na victime akoki ko sa la victime oui ndenge to lobi yango bon aussi c'est elle qui avait séduit le pasteur qu'est-ce que vous en savez? Qu'est-ce que vous en savez? Ce qui c'est elle qui a tout fait pour notre pasteur tomber na piège na ye. Nani ayebi? Au moins na mutoki église au vandi na première ba opanzi makolo boy. Kola ezate kaka sous-vêtement. Ma pasteur ba noter boy azote azoboka miso te. Au moins testo ozana mipende kitoko Bana na mingi boso mona baza wana boso mona bazo ko esa ba pasteur. Mais bazo ko esa ba pasteur na ila teli na bango pe. Bino pe ba pasteur. Papa tika église le qualité était. Papa tika église kanga kitamba na mutu nenga mameli ya nitu na kangi. Papa tika na église late la mamulai. O une église yo po ko changer makambo. Wa bola ta pantalon modernisation ce qui modernité ce qui ni bozo ka de bozo la kaka. La ta pantalon, ça la tatouage na yo, ça la boye, la tableau comme maquillez-vous. Pona nini po tala ka beauté ya basi, tala pa etozo ke ndikokuya. Bo tala pa etozo ke ndikokuya. Nzoto a moi si et attira c'est tout ça dans la forme ya kitoko. Moi, ça a la forme bien et attiraka. Félicitations à les musulmans. Félicitations à les musulmans parce que biso ba chrétien, la grâce de Dieu est là. La grâce de Dieu est là. Grâce à Zambézali, tout est permis mais tout n'est pas utile. Lelo nabi nazo simba partout. Tozo sola makambo ya mboka lelo. Nazo touché par-ci par-là. La grâce de Dieu est là. Félicitations à les musulmans. Pourquoi on dit félicitations à les musulmans? Parce que musulmans ayebi ndenge ni babomba nzoto ya mwasi. Po nzoto ya mwasi ezelo komoko mabe makasi. Nzoto ya mwasi. Musulman bi baboyo momu ke musulman abomba ka mwasi na nzoto na ezaka ka pona ye moko na lieu sacré soki mwasi alongoli bilamanda komona mwasi na ye. Moyen bilamanda nzambala e attirer mobali na libanda ezate. Musulman sa timba ki abiki nzoto ya mwasi ezelo komoko et mabe makasi nzoto ya moi c'est ça mabe alors faut ko bomba yango ya bomba musulman ba bomba ba nzoto basi na bango mais bisoter aucune église on l'a n'importe comment aucune église on l'a pantalon et kangio et voilà ta molo ko likolo e matibo ba forme nyoso ce que ko to ce que mutala mo ba forme ashlendo be écoute mo ba forme vandi moi libumweza ya kokota moi ba o esali moi ba revolver e vandi Ola telo kwa mkie. Mais pasteur attends azota pasteur routine de la haute testo a routine de la haute testo. Après mon kolobani pasteur abusé te. Yo mutaye ko séduire. Yango ne peut pasteur azamu tout. Mais na makileza nzo azamu tout. Akwesa mi boye Bible on peut dire parce que la chair est faible. Bible lobi la chair est faible. Tout changer. Tout tika makambo ezalaka ya bisote.
totika makambo oyo ezalaka ya biso te to changer makambo ezalaki ya biso bazairwa te totika yango ebongi mpe na biso te zero azalaka moto ya respect yaya moningo kobenge yaya mama moningo kobenga ye mama lelo zero achange ebongo moto soki abote bapesa ye kombo ya yaya liboso zairwa te mboka eza ya kobeba po mboka ebonga po bazairwa peut-être mentalité changer fo nanu na mutu nanu likolo kuna na mboka na biso ebonga mpo na ebanda kokita moke moke kita po mutu soki eza mabe moye mpe makolo mapeka eza malamu na makolo eza te zairwa tombe trop bas trop bas tozaka bato lolendo na mokili bato bazolinga biso mutu soki amoni zairwa azolenga lokola soki amoni or okutana mutu na avion vous êtes zairwaise Mobutu soki aza zairwaise Mobutu lelo tolobi na congolais eyebandaka so te wana bakomi kotuna onini Braza Kinshasa vous avez deux Congo de quel Congo vous parlez de Kinshasa donc mais soki olobi kaka zairwaise mbala ko biso Mobutu mais ntango Mobutu tozalaka na valeur makasi qui va me contredire totala nanu politique totala nde tokola ntango Mobutu tozalaka na valeur bato babanda kolinga biso makasi lelo eza sute lelo eza oza na aéroport opesa passeport congolais ozoka soni soki omoni nationalité mosusu eza wana omoni baafricain mosusu bana bapasseport na maboko yo oza na passeport ya Congo ozolinga kutu ya lekata liboso mpona ya nsima mo ateke na ya congolaise ekolo na yo moko komi koyoka yango soni mpona nini parce que toabuse mingi donc tobebi makasi tokomi na comportement lelo bana bakomi kobundana ba mama mwana osimbi mama na nzoto mama memena mwana libumu osimbi mama obundisi mama mwana oza maudit oza na malédiction plus lelo na ye kosola bino nyonso tu ba mama ba papa boza kotala nga soko otali émission o partager yango partager parce que lelo mama eliani to eza masolo etali mboka na biso partager ce qu'on t'a partager ba maman monti qui la pesi bino mbote ebele so botali émission bo partager ya yenga émission yango te maman ili anitu partager na ba maman monti qui so ba mona bana mbinza na pesi bino mbote ebele ba yebanga ba ndeko na nga ya mbinza na pesi bino mbote ebele les femmes d'excellence kala mingi te hein rendez-vous bo bossa na te bo respecter heure ya Domtil Makenja ya dit Londolé ba gros bisous gros bébé ba gros bisous ya de moi tozonga la mentalité na biso ya kala tozonga ndenge tozalaka ndenge tozaka bazairwa mama Thérèse na peso mbote ebele na Paris ko zakuna tozonga la biso ba mama Colette Vivier wenge yo na braza kuna na yebi teske na braza kuna makambo se beblo ko biso na Kinshasa mane libula yo kuna na bunde na braza kuna ba comportement ko biso bazairwa zairwa komi ko tuba moninga na embeli zairwa ba jeune zairwa soko tuba moninga ninga nyokolonga na ndaku na yo oke na problème akoboma mutu motiki pe bana na ona kati ya ndaku otiki pe mobali na kati ya ndaku oke koboma mutu otiki bana otiki mobali otiki famille oyimoni atateke mboko na eza mboka ya bato eza mboka ya loi na sala boete na kokota boloko réflexion muke na bagarre banini ezali ba caméra ezali partout. Comment on peut réfléchir te et le qu'on a ça le biko tourner lenga mabe maman Marthe na Norvège na peso bambote na yo zaka bongo dine mondo tongela ki mama ni tutongela nga pe problème ya ta tongelo po dina za biso nyo ça ya mama ni tuté hein maman Marthe atongela yo Kongola sali si moninga avandi si moninga na ndako mukola komisa moninga na ndako asali moninga video ya filmer moninga Kongolo vandi si moninga na kati ya ndako mukolo moninga azobi mosali moninga video. Kongolo vandi moninga na kati ya ndako ocha oza ko enregistrer moninga. Moninga aza ko lia oza ko filmer ye. Moninga koti toilette oza ko filmer bota ninga kota ka toilette. Moninga asali bobosa botala congolais. On est tombé trop bas. Tala congolais. Ovandi si moninga na kati ya ndako. Maintenant on fait na kati ndako oza ko filmer tango nyonso tu tango oza ko solo oza ko filmer tango oza ko lia oza ko filmer tango aki ko solo oza ko filmer oza tala c'est combien de minutes na nini na salle de bain tango akoti toilette hôtel na toilette ça salle combien de minutes on est tombé trop bas. Comment tu ko tomber trop bas avec biso ba congolais bazairwa parce que nazo mélanger na otobote na tango azena tobote na tango na obota mape na tango Congo ya kala. Comment Oko tombe trop bas pour ba congolais bazairwa oyo peuple lo bana ngo boke chwa ya mbola malgré la linga makamu na ote oh peuple ya ndenge nini oyo
peuple nini oyo Kongo ya Lumumba komi boye ndenge nini Zaire ya Mobutu komi boye ndenge nini Kongo ya Papa Simon Kimbangu komi boye ndenge nini to changer bizalela ko bomana mbele uti wapi bizalela ko bomana mbele uti wapi Papa Zola na Lyon Papa Zola pesa bana Lyon mbote bele nzamba batela kala mingi te bizalela ko mobaba tuna mbele uti wapi mbeli mikata kaka yo moko ata musapi soko zo kata ta biloko akolia oyo ka pasi tango tubi mutu mbeli nzamba épargner akufite est-ce que uri una mutu tubi mbeli lobi bokomela suma e place moko bokoseka so esika moko tango tubi mutu mbeli na famille na yebi que aza criminel akoko boma mutu à tout moment comment te kokoma na bizaleli boy pona nini couple kasha makuna na Belgique na Anvers na pesi no bambote na bino ebele Congolais comment te ko tomber trop bazaïwa comment te kokoma bizaleli mabe boy vraiment na sili la pema na makasa kolobe sili ngai na makasa kolobe sili na zo ba soutenir lo bala bino nini po eleki ya do mukendi eleki mamba congolais ça me dépasse quoi ça me dépasse ça me dépasse bato basaki ata ba osela bino ta théâtre bo tata mo éducation à théâtre le to komi komona ka ba bolumbu na théâtre na bato na kati église ata lelo bokoloba ke mutu aza victime mutu asali boye mutu mais soko mutu ozu téléphone nga aza boye na mi filmer na nga moko na zu bolumbu na nga na tineli yango papa nitu pe mutu ayibi portable azu bolumbu atini yango na côté mususu bana pe basakana na ba portable bokoloba nini mobile a publié qui était ce qui va filmer on a mutu musu comme infraction mais tu t'es filmé toute seule yo moko zu portable na omi filmer na yo idée wana na nozo uta wapi oh bala bola sa taille beaucoup sa taille ola sa taille mais so sa taille qui sa mannequin ba ta taille ba sa di stone di stone olomide yo nene moi sa taille parce que mon kili mo mezo mona di stone olomide ke ye wana sa ni aza mannequin so ça na taille ko filmer yango te po tindela bato na portable so ko ça na taille comment mannequin le quoi di stone olomide to ndima ko za mo si ya taille to mona ke mo sa taille ye wana no ko filmer ko tindela mibali ya bato ba bolumbu na bino ozo mi filmer otindeli mobile batu bolumbo mi filmer otindeli pasteur otindeli dia ko sali boy pour la quoi na taille kitoko mais non si vraiment tu es belle tu as une très belle taille va faire les mannequins muto ko pekso azate tozo talo na télé biso zo mo ke ya zala ka mannequin oh là trop pona lelo na kasi to suki wana na lobi ona ko ekoloba na bike na lisolo na bombe libino ya mwana a na kata poto oya bundi na mama mwana beti mama ne pe mama na ye alongolele bilama na yebisaka bino tout le temps ke bana ba utaka Afrique bana ba utaka Kinshasa bana ba utaka Brazza bana ba utaka Angola bazaka bana moko mabe lisolo na ngo bozela tango bokombotala awa bo partager tant que ça autant solo oya on est solo ko ila bino na expliquer bino comment mwana mama oya me 9 mois bimission na voix basse na ye na bo mwana nyos mama bongo yo simba e mwana oza mondite pona lelo to siki wana quand na lobaka na prêcher à NT moi je prêche la joie moi je communique l'amour moi te na seki Olivier Sel moi na seki pona na mtu akandati ba gros bisous na bino so kana baki God bless you Mungu awabariki tata nzambe kabisa kumuna nzamba nimesheneli bana betu bye bye.